Voilà, wana bomoni c'est Daddy Monwano. This is my my brother. Daddy, this is my brother. Yeah, it's Daddy Monwano. Huh? Ya, exaucé pas lingala. Okolinga oyo. Mama ya. Gladys, it's quiet today. What happened? You come today. Bomoni wana Daddy Titer ya exaucé oyo mpena alandela classe ya bana na nga na États-Unis. Voilà. Lelo toza sur invitation ya futur cadre exaucé Ngiama, futur cadre. Voilà. Bato mboka eza na besoin na bango mpona mama ebele. Il faut to relève ezala bana oyo batangi na Europe, oyo batangi mpenza ba classe na Amérique baya kosala na mboka mpona intérêt ya mboka. Eza important nakosa bino te. Ozo comprendre? Totala avenir ya mboka na bano batangi na Amérique baya na mayele wana na kati ya mboka ekosalisa biso même na Europe wana c'est vrai eza eloko même na Europe même na Asie toza na bano totinde batanga baklasse basilisi baklasse baya kosala na mboka bayela biso bainnovation bayela biso bacréation bayela biso makambo ya sika oyo tozalaka na kolela kaka kolela eh, biso moko tozo comprendre te eza na problème lelo mpenza kobikeno botali bana baartiste oyo basisi baklasse ya minene na amerike nga mwana na nga tani na loyola awa na loyola botunaka loyola awa na kati ya chicago ekolo ba obama batanga ekolo ba larry clinton batanga ekolo ba grand ba grand prêtre ya mboko batanga sumayela yango osilaka na etats-unis toboyi te alingi na ye awa nazobondela mpe fo asala mpe na kini mpo na intérêt ya mboka eh, bandeko na ngai na europe na parlo meme toza na bana soki mpe na europe baza mayele po epa imagine siko bana wana mayele esila kaka na europe mpe kosala na mboka ti ozo comprendre sans blague eza te lelo yoyebi kaka bon ngai nakesala na nga mpona eh, mpona compte ya parti politique comme babekisanga na compte ya parti politique nasala na nga kaka na ndenge ya divagation esimbi te oh esimbi te zwa ata lifanto na yo oyo aza mayele mwana na nga kende osala na place na nga ekute oni ekute eloko moko te po yo moko osodame na yo oza no à l'aise vie oyo osala mwana ono nasali yango te siko mwana aya na bainnovation esala bien ti na logique mpenza bongo na tobandi koloba te kaka te tokobana mpe koloba mais du fait que vie na biso eza kaka ndule moyen okota kaka na makambo wana ezalaka yango te mais eza nango na cadre moko humanitaire na cadre moko mpo na avenir ya mboka mpo na parce que moto nyonso azolela kaka eye guerre eye pasi eye tokochange mokolo nini ah mama fridi mama eye mami lololo lolila lololo sikoyo bato bakosala baza na bango tozomona mona bango siko bana yango mpe lokola baza deja na mentalite ya baamerika awa il faut siko kofanda koexplike ye kolongola ye mpena esprit aya bon eza nango grave te eza nango ye na mama paster mwana kota akata eza te wala bomoni kaka ye moko aza wana nazwi kaka mpona alakisa bino euh, ko mampata bebe esthétique voilà bebe esthétique mampata deux fois te esthétique This is euh, pas l'esthétique. Exaucé futur cadre. C'est le futur cadre et le futur cadre. Ah, bah place avec je sais quoi ça la faut ministre. Ministre, voilà mais ah. Oh ministre là c'est bon quoi. Futur cadre, Maël Belé à Distinga. Voilà, Glady Ngiama kala te licence. Kala te na fêter licence ya Glady. O fêter licence ya Glady kala te wana pena cheka stop. Ndenge boule ezali. Wow. Wow, Kakol full bashilo baya kotanga na États-Unis. C'est très important. Yeah, yeah. Très important. Avant de continuer, cliquez sur j'aime et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification afin de ne pas rater nos nouvelles vidéos. Euh, ba frère ba sœur po ozali euh, eza chaîne ya mère ya mama pasteur oyo asongani bandimi na ye avec tout le respect france yango bareserve ya kosolola na bino omoni likambo nalobaki lelo oyo tosali constat biso nyonso meme ba bamisie profane nde balobaka kaka ke confusion ekoti trop na makambo ya kosambela bolimbisanga vraiment parce que nga naloba yango eloko moko nakoki jamais kosous-estime force ya nzambe nakoki jamais koboya ke dieu existe non wana aza werrason te parce que dieu m'a élevé apesi ngai souffle apesi ngai makasi mosala osala ti lelo eza grâce ya nzambe nakoboya ye te epuis ngai nabaka baserviteur de dieu nayambaka bango na ndako na nga ata na absence ya mare jambe omona ngai nafinga un serviteur de dieu obe mpe na napoza bacritique moko à travers bango nasala yango te parce que je suis né dans une famille chrétienne papa abotanga azalaka pasteur Frère Patrice alanda papa na nga. Ma femme aza mama pasteur. Naza na ba camarades ba pasteur, apôtre Malombe epa na kenda kosambela aza pasteur, Walesa aza donc ça dit naza na ba pasteur ebele nazaka na bango. Mais ce que j'ai constaté lelo, ça dit ekomi na mwa makambo mosusu mabe ekomi kosalama na ba niveau basali ya Nzambe. Ba tiraillement, ba concurrence moko déloyale, ba injure mabe C'est-à-dire makambo mosusu oyo ezopermettre te etant que serviteur de Dieu. Sikoyo bandimi oyo bazo croire que Dieu existe à travers toi. Est-ce que oyebi que orendre bango mauvais service? Sikoyo Nzambe mpe aza na besoin bandimi baye ebele na temple na ye. Yo ntango ozokimisa ye bango na makambo mabe ozosala oyo ke lelo mpe bango bakomi kolanda yo bakomi kobeba à travers toi le dieu diambe bakopunir yo parce que biso meme toza boye ere moto na bareserve meme ya balangage koba makambo koprononce bamo mosusu mpo lelo ekonuire bato na kosala yango nazala na réserve mpo nayebi ke derrière moi eza na bato bazosuivre nga naza modèle na bango mais oyo ekomi lelo ekomi nango normal bandeko yango nayebisaka mama paster mama ntango oteyaka bondelaka mpe bacollègue na yo bamama bapapa paster yebisa bango ata en privé pardon makambo oyo tosala eza digne te parce que nzambe aza esprit moto amona nzambe aza te mais nous vivons par la foi so mokolo nzambe wana mpe akotomboka akoreagir très mal na baoyo bazo kopratike makambo na ye na divagation blague au coin bolimbisa nga ekoma na bamiziki mosusu bapaster mosusu nakoka kotala yango nga moko na misu te na bi oyo eza miziki profane bokobetela biso mais à travers ça bosali makambo mabe ebele sikoyo bato mosusu mpe aza conscient ke Pasteur ozosala makambo mabe oyo biso me tozo kodigere yango te me yo kovanda te eh, ah, ata yo moko ata yo moko eza ata na domaine na biso na domaine ya kipapa te je te dis la vérité nakotanga bakombo te celui qui se sent piqué connaît l'affaire boza ebele omoni lelo tozokosa miso me tokokosa motema te tokokosa conscience seul motu na monde oyo ayebi balangue nyonso eza nzambe poloso nayebisi yo bandeko nanga bolimbisaka likambo nayebisi mama pambe mama paster omoni nzambe akopesa bino nyonso te na mokili obosaka bato ya mokili soki ezalaka na paster moko na mokili oyo alobaka ke aprofetisaka bien avant ke covid ekoya mais aza le plus heureux na monde eza na pasteur moko te na monde alobaka une année avant ke malade moko ekoma nango covid aza te vous dit ke nzambe mpe azala mpe areservaka mpe makambo mosusu oyo aye po aza mpe na confiance ya bino na 100 te mpo batrahison eleki trop yango ndeko na nga mpo na koyeba nzambe eza ka conscience na yo eza yo moko nano misokola na motema soki omisokoli nzambe akoasiste yo place oza akolanda yo mais naloba nanga mingi te ya des choses mosusu ça fait très mal otelema bi ah. Pwani ka bango ko? Pwani bato ya mokili mosusu te? Parce que tokenda kofukama devant ba pasteur ba papa. Nga nakenda napesaka ba don, napesaka ba offrande, napesaka ba dime, nga na jeune nasala ba jeune na sec. Na priaka fort bandeko na bokolanda miziki te. Mona te eh, odisine. Non, wana eza nango c'est la profession. Mais nafukamaka nasambelaka. So nga nakopesa faux conseil. Nayebi ke landa nga wera mpo na succès na nga keno simba kisi nakosi yo. Bato tu balobaka ke wera so na kobongola motema akoma pasteur. Oh. Mais nabongola deja motema ti. Nabongola deja. Nabanda ko bomwana. Est-ce nayeba kaka Nzambe ere ere pasi. Nayeba kaka Nzambe so nakomi na galère. Eza na sens moko te. Comment olingi osambela Nzambe kaka ntango oza na souffrance? Mais ntango oza na bonheur olingi reconnaître ye te. Eza na sens moko te. Mpo mokolo mona Wera asimbi Bible, bandeko boya, eh, bosambela nga Wera, ah, Wera atiki bakisi, akomi kosambela Nzambe. Sikoyo na kofavorize Satan te. Nalongola nzemba ya Satan, nake epai ya Nzambe. O Nzambe yebi ke naza na ye, akolashe nga mpe te. Nzambe aza nde na nga, akotika nga te na mingi aza nango. Mpo ayebi ke nakota na nzela mabe te. Bosiko ntango nakobongwana, témoignage ekozala nini? Nga nasimbaki biloko boye na bongwani. Sikoyo na favorize Satan. Oh, nakofavorize ye te, nakopesa occasion te. Nzambe na confondre ba parole bolobaka. C'est comme si boyebi te. Yo moto yo moto oza na kisi, mais tika kisi. Tubelaki nazalaki na kisi natiki kisi. Kotanga moto nyonso te mpo nga azala nga nango te. Je dis clairement, so eza na nganga moko apesa nga kisi aya. Nga mpe nakoya vers ye. Nabi bon lakisa ngo. Omoni ba pacte, so sina pacte, kotrahir yango te. Soki otrahi pacte osina pacte ozala condamné et puis bako bakosacrifie yo. Oh, ngo kosacrifie nga na ndenge aza na nga moto na bino te. Nayebi na nga ndako na bino te. Pourquoi nakondima eloko na sentiment? Eza na sens moko te ba ta frère. Oyebi moto mpenza aza na ba plan mabe. Soki epa un bon serviteur de Dieu, biloko na ekokweya, ekokita mpe na mai. Et puis biloko na yo ekosimba suite. Oyebi garçon moko boye frère moko alaki namona frère Patrice abi frère Patrice fo namona wera eyesi makambo nzambe ayebisi ngai frère ayebisi ye kende neyeba moto ozokende omona ayebi nzambe soki maloba mabe okozongela nga awa oyebi frère naye na pale wana kutu mare bolimbisa nga avoyageaki de la forêt naye namona yo naza na message nzambe alakisi ngai alakisi ngai nayebisa yo comme nga mpe nalinga nanga bafrère naboya baserviteur de dieu te na respectaka basala ya nzambe nalinga bango mingi nakokritike bango te mpo nayebi ke nga mpe naza na famille chrétienne se nasambelaka nzambe mingi nabi bokotisa frère wana akoti tovandi eloko ya liboso abandi de la forêt nakoyebisa nga ke nzambe alobi yo okoma boye nabi papa eloko ya liboso olingaki kosala mpona bawera kanga miso toboye siko ngai nalingi nasambela mpo na yo na prie onction eye me oyebi kaka ndenge na biso moye naloba odele eza ti nde nabi amen abi ah! wera nandimaki te nabi te loba ere alobi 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 nabi papa oza mosala ya nzambe nalingi nzambe oyo osambelaka nzambe oyo alola oyo ayebi kati ya moto alakisa kati na nga soki nga aza na kisi nakobimisa kisi liboso na ye mais soki ayi soki aza na kisi te yebisa nga verité kobombelanga te nayebisa yo banda bima na porte ti lelo namona sufere wana te. Faut vous dire que baventure ekomi trop, tout le monde akomi na kosangana makambo ya nzambe. Yango nalobi bokanga likambo nalobi, bato mosusu bakoki explose avant na bino monaki bon yo moko okoexplose moto ya nzambe ebeti yo po boyebi te nzambe aza esprit bokomosakana na ye bomoni lokola joue osimbi biloko na yo oyo oyo natiki ozosala baventure na nkombo ya nzambe me na kati ya motema na yo osambelaka nzambe ya solo te bozo généraliser bato nyonso na kati mais non mais non mais non c'est pas gentil mes frères na profite kaka mpona. Portable ya mère naloba que le bon Dieu vous bénisse. Nga naza en famille. Nasali mosala trop na Kisasa nayaki quand même euh, na se reposer moke. Mwana nga mpe exaucé akoma kosala. Abino papa toke na restaurant naliesa yo tala mwana nga ye wana ye moto afuti restaurant tozolia oyo dadi monwano titira ya mwana na nga oyo mwasi na ye oza na mama passer awa nazo depasse eloko te bana na ngai bazosala nga plaisir epuis bana na ngai baza beni basambelaka mpe makasi basalaka ba jeune de prière en tout cas mes frères bandeko na ngai bino boza wana il faut botyaka bafamille na bino na prière conseil napesa bino moto ayela bino te baprotection moko bokanga te ezalaka nango te bozala kaka na vie de prière bozala na foi ke nzambe asalisa bino nde mpe apambola biso nde mpe akopambola bino donc en tout cas message nakopesa bino ka yango wana donc euh, nazoba eloko moko kisi kisi ya mwasi eza amour bolingo okokaporta envers ye obéissance Eloko tout ba arrangeaka. Bokoswana bokobongisa na bino. Kozala presse ya koloba libanda te. Makambo mosusu ba arrangeaka en famille. Soki omemi libanda bato bayebi déjà c'est que secret na famille eza susu te. Tâche mpe boko arranger eleki mpe entre vous esili yango. Ozo comprendre? Mwasi ayebi kolamba te. Oluki moto moko ayebi akolakisa ye. Akolakisa ye mpo mobali fo ndaka damage mère azolambela yo apeti wana yango nanu premier amour apéritif olie oyoki sentiment siko deuxième apéritif eza ye moko mère ntango boza na ye en coulisse entre guillemets c'est normal c'est la vie c'est ça c'est ça la vie en tout cas que le bon Dieu vous, vous bénisse naza na séjour mingi te na États-Unis kasi nazongi Kisasa mpona continuer baactivité baconcert makambo to en tout cas napesi mbote na bato nyonso napesi fote na fifi fifi mbese na Montréal napesi mbote na vie na nga Jonas mbese napesi mbote na grand frère na nga Patrice euh, bamaele na, ka, na, uh, na Londres Nancy bino nyonso saki ata obengaka ngai te ti lelo osali nano geste te crisel oza mwana okoli na ndako atindeli yo maloba oza mwana oyo okoli na ndako voilà Aurélie bino nyonso place bozali eve na regrete na kasa na kuta eve na États-Unis azongaki déjà abota mwana mayele moko eve diamant nayebaka te famille ya bamampata moto azalaka mayele mingi ezalaki papa ou bien mama mpo ezalaka ndenge wana famille ngai naza na ngai mayele mais ya mère faut dire la vérité ma femme elle est très intelligente Je vous dis clairement, ma femme est très intelligente. Mona mama pasteur. Ah, mayele makasi, bana na balandi mayele na yo. Bana na nga mayele ya science commerciale. Mère moko bloc adena na bino esukana mais mère akoni bakuti na États-Unis. En tout cas, bandimi ya mama Nzambe abatela bino bozala toujours bien, a protéger bino na kombo ya Yesu Kristo. Amen. Et puis merci beaucoup na ba oyo bakende mpe koyamba pape na Kisasa. Pape François ayaki koyebika bana ki ndenge mboka na biso ezali bino boza na Europe bosambelaka mpo na Congo. Pardon, ofukamaka Nzambe akoyokela bino mawa. Makambo mosusu tolobaka te. Moi j'ai vécu makambo wana nyonso. Moi j'ai vécu l'époque de Mobutu, Kabila le père, Joseph Kabila Kabange na Félix Antoine ah, Félix Tshilombo ndenge aza na pouvoir. Makambo mosusu toyokaka kaka te. Makambo mosusu mpe osambeli mpe mpo na mboka oyebi tosambela mpe mpo na chef de l'etat nzambe apesi makasi tosambela mpe mpo na bango ezango mabe te so ezaka nyonso kaka kofinga kofinga mpe bien te epuis eloko bandimi pardon boza baresponsable botala makambo ekomi na bareseau sociaux ngai werrason na vie na ngai jamais na cause un jour. Kofinga mama oyo aboti biso, nzoto ya mama, olobi yango na télévision, ata na monde ya musique olimbisama, nakosala yango jamais. Oyo ekomi lelo eza débordement, c'est-à-dire bato bazobanga susu te, bato bakomi, c'est-à-dire bazokipe susu te. Vraiment, ozo parvenir kofinga sexe ya mama, nzoto ya mobali na réseau sociaux, et puis otie omilakisi mpe yo mobimba bango ozoloba. C'est ça normal? Ça fait 20 ans passé, makambo ya boluma na Congo ezalaka te. Réseau sociaux ebebisi makambo, biloko mosa ndenge wana. Mondima mampata oza mpe na kotala yango te, po ntango bozotala yango, ezopesa bango bavie eye mpe bango motu makasi balobaka, parce que bozokoassiste bango. So bozokima bango, bakosala yango lisusu te. Merci beaucoup, Nzambe abatela bino.